La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Alaki nano na crédit te. Mpo na ozwa ndako, ifo kosala bankete ya crédit, ozo comprendre? Nde yaya wana ayaki, abimi comme si ye nde moto aza responsable. Azweli ndeko na ye ndako, aye kosignele bai na nkombo na ye, azweli Diana. Nde bisika Diana koma kovanda, kosala bavideo, balive, eke ezongi na ndako moko ya pembe pembe boye. Eh, ya pembe, voilà. Ozo comprendre? Nde na ndako wana, bisika oyo jeune fille wana azolaka Diana. Diana, botika bacomplexe ezanga ntina, komelisa baninga basoi na baréseaux sociaux, pourtant bavie eh? Eso omoni, Diana na mobali, Diana aza mokolo ya Dido ya lelo. Tilobi Dido aza mwana moke, kotala mpe Dido aza jeune, Diana aza mokolo na ye. Ah, Dido yango aza nde mwana moke? Aza mwana moke. Siko eye kosala ke ntango Mwana moke te. Diana yango mpe aza mwana moke te. Banda théâtre kanga, ayebi nanga ye te. Aza mokolo, komona nzoto wana te, akola na kati e. Abanda théâtre kala, Diana yango. Diana banda théâtre kala, mamimie, kala. Nga nayebi ye te. Namoni eka ndenge abali, me ndenge asala théâtre, nayebi ye te. Nga kutu na motu nde babanaki na bi oyo Sinzi oyo adanseuse akomi na abali, nakanisaki ye ye. Siko eloko esaliki bakabwana makasi na mobali, babebana, oyo omoni ke mayemba wana kokabwana, lokola aza na mokanda te, eke mobali moto adeklara mwana, parce que so moto oyo adeklare mwana, ye nde moto azala na responsabilité. Mama Mae 2024, Gavcare toyeli bino solution mpo na baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavcare tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gavcare okosimba mwana. Ebongo oyo etali si ekima yo kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture babengi nduta, olingi okima suki mpe mandefu ya pembe, benga biso na lombango mpo awa tozali na solution moko durable. Baproduit na biso nyonso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre mpe Allemagne. Benga biso na nimero oyo: plus 44 74 05 65 35 48. Gavcare, solution ya santé na yo. Ya mwana non, baboka babana ekita na nkombo ya mobali wana, parce que Diana awa, malgré ayaki awa, permis de travail na ye nano ebimaki te. Eye kosalaki aye kozwa nzemi, donc avandaki na ndako so mpe 2 ans boye, asalaka te. Ti permis na ye eye kobima, mosala mpe ya malonga nakoma okesa bamisala moko biso babenga yango baMcDo, banini, baDollarama, baboutique moko lokola na baFrance kuna, ekozala ata mosusu lokola baLeclerc na bino kuna, so mpe banini kuna. Leclerc te, Leclerc te, eya neti baFranprix. Ah, c'est ça, bamagasin moko ya mike mike, biloko moko batekaka ya badekola. Magasin mike mike. Leclerc eza bamagasin minene, baFranprix. Bon, c'est ça. Eye kosala ke aye kozwa mosala wana. Siko na bule, nakanisaki ki mosala wana ekoaider po afuta ndako. Aye kozwa ndako ya 1600 dollar. Ndako wana, bisika avandaki wana, revenu ya malonga eza te. Ndako wana azwaki na bule ke mobali na ye apesaki mbongo ya bana mpo afutaka ndako. Mobali ko kwiti eleki, mobali kwiti loyenge eleki, mobali akomani kokende komela bambongo masango apesa Diana afuta ndako. Siko Diana mpe afutaka ndako ya bato te. Nde eloko esaliki babebana nde nini? Nga naza mwasi na yo, malgré makambo, malgré makambo, toboti bana mibale, nazwi ndako ya monene mpo tovanda, mpo tozala à l'aise, mpo na situation nakutaki na yo yango moye tovivre bongo ezalaki te. Yango nazwi ndako. Mbongo ya bana ezo bima ezo kweya na compte na yo. Nga naza mwasi oza na ye. Pesa nga mbongo na gerer tofuta ba facture tofuta ndako. Mobali a prefere ambiance. Mobali a prefere ambiance. Mobali ambiance akendaka 15 heures a deja liboso ya fimo ti lobi na 8 heures. Mawe, mobali nanga asalaka te. Nani asalaka te? Na mobali nango mwa mbalo asalaka te. Mima nazoyebi biso ke mobali moyibi aza na kasha malonga te. Aza moyibi bongo akosala te na mokanda na ye. Aza na nationalité. Aza aza na bien eza casier judiciaire ya moto te. Eza eza na kati ya dossier na yo. Eza lokwa yo ke oyibi. Oto na poto te ntango yo ozoyiba evanda na dossier na yo. Ntango okota ba prison evanda na dossier na yo. Parce que déjà akota déjà prison ndenge aza na evandi na dossier na ye. Ozo comprendre? Nao comprendre mais naoyoki nde mawa sikoyo boye batika ya Afrique moto bando olinga ye. Donc avec so ake musala moko azui eke apesi numero assurance sociale na ye babeti numero assurance sociale na ye ekobimisa vie na ye mobimba. Yesu Parce que ntango totaka ntango toremplisaka baformulaire ya misala bape batunaka consentement ntango opesi numero no wana batuni yo bien ke Ah, soki moto okota prison to oyiba elakisaka nga lokwa nayebi ba biloko wana te mpo na kombo. Na Canada ezalaka bongo na Canada soki oluka mosala opesi numero ya assurance sociale no na suka ya demande ya dossier no ya mosala eza na bisika moko faut kokroche wana ke employé aza na droit ya kokende kozwa ba renseignement oyo ya makambo no ya mosala. Donc elakisaka vie no nyonso tu oyo osalaka na Canada na France wapi ekobimisa vie no nyonso tu. Mabe bango baza lokwa na États-Unis mpe nayoka eleka mame. Eh. Eh, babi po eza bongo partout eza bongo partout numero no ya nas bakobimisa dossier na yo nyonso to toa bato bamilie te moto okilanga toyeba ndeni nga nayebi ya makambo wana te soki moto nayebi te nayiba te naa na mobala moyibi te naa na bana donc nayebi te moyen nayeba eza te. Ah bon? Ah, batunaka oui oui yango batunaka ma est ce que osala déjà prison est ce que déjà osala batunaka biso to batunaka to sikoyo yo okosi nasala nanu te ntango bango bakozwa dossier nao bazwi numero ya nance no bake kobeta yango eke bamoni bakozwa na mosala te. Ah. Ah, sikoyo bongo sikoyo bando vivre ndeni andolia mbongo social kuna na Canada mobala yango Mbongo social nini bapesa ye mama? Misala moko ya mike mike, ba misala moko ba magasin mike mike, azwi mwa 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 kati. Oula, bonsoir, bonsoir. Bonsoir ma chérie. Mima eza bongo partout na na Europe, hein, Amérique, partout hein. Nayebi te mama na ngai. Donc soki osali kaka mbe, soki osali mbeba bako bako afficher dossier na yo partout. Obebisi casier judiciaire na yo. Yango fo obatela mikanda. Mingi, eh, voilà, mingi sikoyo eh, mingi sikoyo soki babetelo lisolo tokoyeba te parce que bakotana na koma na yo te. Casier judiciaire. Donc soki soki ebebi esika nyonso okokende donc meme nationalité okozwa te meme kodefa bambongo nde badefaka kozwa te donc yango ezalaka malamu fo komibatela kaka kozala kaka pembe. Omoni formation ozoyebisa ye po ngai naza boye soki babi nabima boye ayebi nga toyebani me motema esuki nga namoni kayoka conseil te aza si moko matalana nayebisa yo 2.0 alingi matala ye Diana oyo. Eh, bato ebele balobi bongo babi mpe babi. En tout cas mpenza faut pas to enviaka Nzambe merci vraiment po eh, libanda eza kati te. Hey, modele babinaka mobali yango mpe balobaka koka na Gianni oyo akufa na Mai ekufela mbwa mpenza. Mobali yango mbwa moto na Canada akufa na Kongo kuna balobaka koka na ye nabosani kombo. Ah, bato ya théâtre lokola tala babi akoka na ye Gianni babi baloba ndenge moto akokanaka na ye moko moyibi mami. Ma chérie nakiti na tapote na se. Merci ma chérie, oyebi koyeba nzuka ebebisanga mokanda. Nazongisa retour. Donc ozomona bamima Babenga eloko yango bino na réseau sociaux ya bino, bokotinda bato bake kozwa kaka libala. Boa matata bino e na bazemi yango ya bino, bapesa yango babizu na libumu. Nazoyebisa yo. Kobota bana, bapesa biso babizu na libumu te, tokufa. Okekosala lelo live liboso ya fimo. Nayebisa yo, akota fimo, efongolaka 17 heures, ye 15 heures aza déjà liboso ya fimo wana. Donc nebiso. Camarade nanga, oyebi bato bana bazemi bapesaka bango babizu? Oyebi baza matala na est-ce oyebi yango? Bazemi oyo baoya nango wana, bapesaka bango babizu na libumu. Bapesa biso babizu te, tokufa. Yeah. Bakamaradi balembi kobenga, balembi kotindaka bavirement aire nyonso, tosombelanga, pesanga. Bakamaradi balembi na bango. Mawe. Balembi, balobi oyokaka te. Dia nasala lukaka kosala, bazoconseille osala formation, olingi te. Bandeko, fo Azala mayele, aza mayele, azala mayele. Te, mami ana répondre Gaga. Gaga aza na résidence te, okesala formation ndenge nini? Ana résidence te, akeka kolukaka bamisala, ba Walmart, baDollarama, akeka kosala na ba McDonald, ba Tim Horton. Na bana na ye, azwi ndako sikoyo, aza wapi la pauvre, hein? Mk3 famer, olobi nini? Yaya oyo akotiakanga nanu ko etia makele te, MK. Ok, nakangi ye micro. Sikoyo ndenge aza wana, aosala te, aza wapi? Nalingaki mingi ndenge kaka namonake na mobali na ye. Aza wapi? Azwi ndako te, azosala pe te. Ata presse, ata ekiprepo nani oyo akomi, ata ekipreposé wana ekoma kosenga mokanda. Soki okende kosala formation ekipreposé, bakotuna soki osala formation na wapi. Il faut ozala na diplôme ya gouvernement, badiplôme ya privé esalaka. Avanda na Ottawa, mama Mokakolo. Kasi naokaki babi avandaka so epa mikolo, aza pa mwasi Alent. Mamimi, mamimi, zelanga, zelanga, mamimi, mamimi, nakosilikelo, zela. Ngani naoki baokomakoma kuna live mo, namona baosele baokoma na se, nazotangaka bacommentaire. Mamimi, zela. Ntango bakangi Dido, bauti kokanga Dido avant suka a nani abota, akendeki koyiba na magasin Tomi na centre ville. Na bato bazala na Canada bayebi Carrefour en green, Carrefour Laval babengaka yango na mpe Laval. Akendeki koyiba kuna na Tomi, ozo comprendre? Ntango ayibi kuna na Tomi, nde bisika bakangelaki ye. Ntango bakangaki ye une semaine ou 2 semaines avant Diana aya kosala bafoto ya zemi. Foto oyo, nzela ngai nalingaka bapreuve, mpo bayebisaki ngai ifo. Diana yango mpo abomi makambo ya mobali na ebele. Boyoloba, boyo ofinga ye Merville, boyeba mpe abomi bafoto ya mobali na ebele. Ozomona, bakangaki. Oyo eza bafoto ya mwana mibale, oyo eza ya mwana mibale. Liboso ya mwana mibale, asalaka sa mobali, mobali azalaki te. Ntango asali shooting ya oyo zemi ya liboso na zemi. Ye aza na bana combien? Akomi na bana mibale na Dido. Bana mibale, auti kaka pene awa, auti. Po babota, bawumelaki tia nde ozwa zemi te te. Te, azwaki zemi so mpe ka 3 mois avant. Ntango akomi, azwaki zemi e. Te. Awumelaki te en tout cas. Mami, eza nasilisa. Siko oyebi nini? Ntango baye kobebana, avant bota, avant mwasi ya papa Alain, avant abota, akendaka kovanda na ndako ya mwasi ya papa Alain. Avant mwasi ya papa Alain akende Kisasa, abanda kovanda na ndako na ye. Akenda kovanda na ndako, awumelaki. Soraya oyo ke pas de problème. Oui, awumelaki yango. Moninga bande komona awumelaki le azwi zemi, azokumisa Nzambe, bato baopesa merci te. Ozokoma nde na kamwe na ntango ya bacommentaire, awumelaki. Eh, love boni, bokanga lokuta oyo nabi, nayebaki te. Bokanga lokuta na live nanga. Nga nayebi te, awumelaki, nga nakosala te. Nabi nayebaki wana, nayebaki. Diane, ntango akomi, ewumela ete azwi zemi ya liboso. E, awumelaki mama. Bato bakomaki na bacommentaire, Nzambe azwa lokumu. Na camarade ne oyo azalaka babengaka ye nani Karine nani ya Mado alobi balobaki na camarade na nga akobota te ndenge awumelaki asalela yango ye nani Eh, nga namonaki awumela ye ne te eh. Eh, yaya soki eza owumeli na ye na ndambu seke owumeli Ok, loka Bon, likambo te sikoyo dido bakangi ye loba awumelaki 2 ans. Ok, nayoki. Ye songisongi eza pasi yaya. Camarade na nga motoki na mataka te mpo aleka songisongi lelo na mati. Abimi. Oyo eza kisongisongi. Na nga naolandela na se. Diana, s'il vous plaît, précisez pour elle. Ah, Soraya. Sikoyo toseni totie na ekulusu, totie na ekulusu te aza nde mwana malamu me mobali nde aza mabe. Diana alingi nde vie ya matala na trop, il faut atika. Naza nde mobali na théâtre te aotika ndenge. Ok, mami nzenga na sisi explication na ngai. Bato bazomona ki ngai nazoloba na Diana aza fia mabe, ngai nafingi Diana fia mabe te. Eloko nazoloba matalana, bozo comprendre. Diana alingi nde vie ya matalana. Bon, ngai nazongeli Dido. Bon, Dido, omoni oyo tu oyo ezokomela yo eza kaka oyo yo moko olonaki. Omoni jeune fille ntango alelaki yo otikaki jeune fille na Brazza kuna. Yo omonaki lokola olingi Diana na mbongo ozwaki ya Covid na Canada, oke kobayela yango Diana mbangu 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 nyonso twana kaka mpo bato bamona yo olingi artiste. Omoni ba retombe. Covid, mbongo ya Covid yango nini? Asalaki ebele. Na ntango ya Covid te, ma Mimi. Na ntango ya Covid, bamosusu bazwaki bambongo moko boye, nayebi bambongo mpe so ewutaka gouvernement. Ah, baoyo basalaki ebele bandaki kobima na comprendre oui. Eh, bambongo ba Covid wana. Ngai nayebi bato mosusu bazwa ba 10 000 dollars bambongo ba Covid wana, bato bazwaka bambongo. Yango nani Dido ntango azwi mbongo wana, Pio ake Kisasa ake kobakisa na Diana mpo babalana. Ma Mimi, avant abota akomi kovanda epa mwasi ya papa Alain. Mwasi ya papa Alain oyo awuti kobala na Kisasa awa. Diana na bloqué yo. Kende. Eh, bokomi kofinga nde motoki bino bozala boye na live na ye mo bofinga ye. Mama live na nga moko. Azala na ye problématique te, azoloba na ye oyo bayebi ye matière, bofinga ye na live ne moko yaya. Eh, bwaka mama leti bembeni. Ah, yonga liboma. Olingaka Diana bokende kuna epa na ye. Nabengi bino na live na nga te, naza libre so na sepela na Azofinga mpe Diana mpe te. Eloko nini yango bokomi kofingela ye na live? Afingi Diana te. Ofingela nga nini? Boni buzoba boye ko? Nga nafingi Diana ke kolinga Dido, nde nango ayebi comportement ya Dido na Canada te. Boni buzoba boye oyo ko manquer nga respect. Oyo aza kaka mwasi ya tobunda mbamo makambo. Bakofi bango te, bakofi baza bandoki. Eh, mami oyo alingi ayaka tobunda mbamo makambo esi ya to Ya sande tshomoni bao te, sande tshomoni bao te, sande tshomoni bao te. Ya avançons. Nga nazofinga Diana te, nazoba mabe ya Diana te. Pourquoi bolinga okotela ye donc olanda ko makambo wana te, sande tshomona te. Okomprendre te, ma copine nanga lokola achangeaka voix, bozoyeba te onini bolukelaki problème. Yango nalobi botika ya continue na ye na ye acontinue bato bafinga kota asu bacommentaire te, continue biso tala posa lisolo ekomi elengi boye, bato bakoma ofinga o. Nalingaka matala live ya copine te mpo na seka bandi. Bongo yo nde oza mabela pete, finga mpe bango esili. Ofingi na bloke yo, zela oyo afinga na bloke. Ma chérie, avance. Pesa biso matière ya sika boye, matière. Niata matière toleka. Eh, nga na kotie na nga nga nazoloba oyo bango bayebisi ngai. Bakisa na camarade ne moko, ye moto ayebisi ngai ke alobi alembi na ye kotindelaka ye ba 50 $ heure nyonso tu. Eza kaka moke moke tindela nga, moke moke tindela nga, ye alembi na ye. Ozo comprendre nga mabe na nga eza kasi nga so moto ayebisi nga likambo nga Camarade kolinga te, eza bayebisi nga. Camarade na yo te, camarade, pardon, kolemba te, aza na bana. Ah. Eh, abe alembi na ye dido mosala na ye badenge neti nga so baza aposa mbongo na osengaka maa nanga motoki aotindela nga. Naotinda mais bon chaque jour ata yo moko mima. E alemba te ko yaya aza bana mokanga te. Ake koluka mosala. Amoni yango eza Congo hein. Babenga ba mécène batindela bango. Babenga ba mécène batindela. Ouais, mabala fi ebele baye poto baoregrete basi alobi na ngai esi ayebisi noki alobi ye kutu oza kutu moto asuka nayebi so Mervin kutu nayebisaki yango deja Mervin akoyele na live vendredi nga kutu olobi nini moto okitunanga nini bafi ebele baya théâtre oyo baya baya bapoto na mabala baosufri bakoma koregrete baninga na bango nde bazoprogrete ese oyebi yango makasi. Bazotala mpe baninga mpe bakoma na top bandako ya kitoko bamituka bien kovoyage baboutique ekoma koderange bango. Lelo visa ekoma nango baninga baoya na bango na bavisa baseka baozonga bowelaka lelo neti mwana mwasi opela Diana oyo na nenga mabe te kotala ye nde babi babi na kini ayaki fille étoile babi na tai na ye bato banda ayaki fille osalisa ya banda koteka. Azali so théâtre pa saisai. Salisa ya banda koteka ye na bula sindi bato banda kolia Diana na bula sindi. Copine Diana kanga miko wana sisa yo moko nga asambela nanga na bonanga. Nga nazoloba ka oyo ayebisi nga naloba mami oyo nga nazosala eza kaka Yaya, oyebi makambo oti oloba sikoyo ya makambo ya solo mpe Diana azalaki daya na moto na ye. So otali kaka balusue banani bato ya poto baozonga Diana azali na niveau wana Dido rendre par terre. Orande mwana bato par terre lelo bako bakoloba oyo oza mwana moke Dido oyo oya mokola Diana Diana aza mwana moke. Diana moto asisi classe aka alobi lobi na misu na biso tomoni aza mwana moke alingaka kende mosika kotala ye mosika so tikala ye na Kinshasa ya mosu bacanada yango na baparis yango elingi ekomela ewese. Voilà, c'est ça eloko tooloba. Ah, nzambe na ngai. Mibali mosusu bazala mibali akozwa te ayesi ye na Canada nzela makolo mwana bato ayesi ye nzela makolo azwi risque wakoma Canada wana na pasi. Aya nde poto nzela makolo. Te mamimi aya pota nzela makolo te masese aya pota nzela makolo te Diana akotaka na ye ya visa à partir Kinshasa. Oui, bato aza visa États-Unis. Azwaka visa. Biso nyonso tomona ye ndenge asala bavideo nde na nzela. La pauvre. Nzela wana mpe ezala risque mpona kokóma Canada nzela wana eza risque. Ah, partir ya Canada nde abukibuki wi wana eza risque ko. Ngana na ndeko nanga mobali ya bando abenga biso tout ya mobe mpe awa leki nakufa na banzela wana. Na mwa mwasi mo na quartier na biso akufa na nzela wana. Wana la pauvre. Aya nzela mabe aya nzela kitoko te so akutana na bakarto bazala na nzela na bakoya koboma ye. Lokola soki mpe bamishu bamishu wana bazoya bapoto baozonga baleki Diana oyo na nini. Baleki Diana oyo na nini na nini. Fille moko boye azalaka na kini babi aboti atika bana na poto azonga tala nde fille wana yo akomi kofutela ndako ya monene azotakata. Nani ah lokwa. Akona elokwa. Te Naomi te fi mosusu komona ezalaka soki lokwa soki lokwa abanda ofanda na Swede amoni kaka e pardon na okufa asuka libala ke azongi. Bana oyo bamishu oyo baleki Diana oyo na nini po Diana kotelema nde yebisa ngai banaomi oyo banani oyo baleki baleki na nini baaméricaine si mwa mwasi moko kitoko vraiment. Amimi so bosoko baboyisanga na continue matière na ngai pardon. Tobakisi kaka bakomi koluka. mwasi ya mwana mabe dido wana mpe bongo te aza mpe mwana bato bandi kobota kaka na yo yo boza deja na bana ye bandi obota kaka na yo okoya konyokola ye na ndenge aza mpe star na biso te tosala nini toteka ye na motalakata tozwa nde yo dido totelemisa to ekosimba te ekosimba te mpo soki azalaki nde na kini ero me azopela na ye azalaki mpe fi ya misu makasi mpo kokende se nde babia bande kokende bakenya soki mpe bakenya yango banairobi yango azalaki na ndako na kitoko na kenya wana toluka nayebaka ayambaka baya gabi na ndako ne na kenya biso toa basongisongi ma cherie tozoluka kakabotika tia matière yaya tia matière kaka tozokaka tokoba motoki po ata baloba masolo moyibi te babino bolingi ka atuka bino yaya beta yango nde ezalaka yango nde tokoteli Papa masolo. Ok, merci, c'est gentil. Bandeko oyo bofingaki nga tanto nga napelisi live na nga naye kofinga Diana te naye mpe kokotela Diana te naza mpe avocate ya ye te ozo comprendre soki omoni ke eza buzoba bima a moto abengi yo azali nga napelisi live na nga naye kopesa conseil na ba jeune fille oyo akoyoka eza conseil oyo akoyoka yoki oyo akoboya asali nini aboyi eza obligatoire te nga naye kobaya bafi bafi oyo ya theatre ntango bolingaka mibali fo bolukaka boyeba mobali nini oyo nga naye kolinga Na bandeki koloba bandeko, Diana ntango akoti Etats-Unis, Dido aforsaki Diana aya, nabali yo oza mwasi tusa tusa yaka. Diana aye komikitisa aye kokota Canada. Ah, ok. Eh, oza songi songi. Eh, Seigneur. Ok. Nazongi kote ya ndako ya mwasi ya papa ne. Ntango babengani, na ozalaki wana te. Ah, nazalaki wana te. Nazalaki kote ya ndako. Nakomi kote ya ndako te. Marie akomi nga ndako. Diana ayaki kosilika ntango ayaki na zemi, asiko na zemi ezalaki nao na ebandeli. Diana abima Dido abengani Diana ntango Diana akomi kosenga bambongo mpo afuta bandako parce que ndako wana bandeki kofuta 1600 dollars par mois. Diana asalaka te donc mbongo wana te na ndako te na Carrefour en Grignon, Carrefour Laval. Nazalaki nano na Carrefour. Ok. Nabosani ba mami ba ba ba, ba embrouiller ngai. Bo rappeler ngai bisika nazalaki. Soki oyo ya Carrefour akendaki koyiba suka ya Dido, akendaki koyiba na Carrefour Laval na magasin ya Tommy. Esika bakangaki Dido yango wana. Akendaki koyiba. Ntango bakangi ye Dido, bakangaki ye vraiment hein, parce que dossier ekomaki ma trop c'est trop, moyibi eleki trop, fa ba punir Dido, bakangaki. Soki abimi, Dido auti kobima kala mingi te, auti kobima makala kasho ya Canada kuna. Bakangaki ye ma awumeli. Bakangaki ane ata ane oyo kaka na ebandela ane oyo avant Diana bota si je me trompe pas entre année oyo to fin fin année 2024 mais bakangaki ye asali so mpe deux mois boye to trois mois nde baye kobimisa ye eh, bakangaki na magasin ya Tommy na Carrefour Laval esika Dido akende koyiba na magasin ya Tommy eh, Dido moyibi ya kosakana te mwana bato Diana akweli ne kaka ekulusa pamba eh, akweli nde kaka ekulusa pamba parce que ayebaki vie ya mobali te. Diana akanisaki lokola alingi mobali na Canada vie ya mutu eza bien tout ça, mobali ya Canada aza jeune garçon basala vie na bango. Koya ntango aye koya Canada aye komona bimona meso, moyen azwa ndako eza te na mobali, moyen asala boye eza te na koma mobali parce que Diana azalaki deja na permis na ye. Akokaki mpe kosala mpe permis azwi mutuka mais akanisi lokola mobali akoki ko epauler mpo mobali aza resident akoma dejà kutu canadien. Akanisaki mobali akokaki ko aider ye ke mobali boye mobali na ngai tout ça boye nzoka te mobali moyen akozwa ata mutuka niongo eza te. Mobali moyen ake ko signer ata bail na ndaku eza te pona nini casier judiciaire ebebi na Canada. Nde esika nayaki koloba ke Ndaku oyo Diana abandaki kovanda, ndaku oyo ya pembe abandaki kosalela, mutu azuelaki yango na kombo ya ya mutu wana azueli Diana po mobali moyen a signe bail eza te. Diana bino tout boyebi ki ayaki Canada awumeli te eh, babaki awumeli plutot awumeli na Canada abandaki kosala te, ayaki libala abandaki kosala te na ndenge aye kokoma na zemi abandaki ka musala ka deux jours boye zemi avanda na ndaku ando osala na Dollarama. Bato bozalaka na Canada boyebi Dollarama bobande komona ntango azosala misala na Dollarama akenda so mosala so mpe 2 3 jours boye atika mosala azalaki na zemi baye kozwela ye ndako na nkombo ya mutu mutu wana moto azweli ye ndako ntango moto wana azweli ye ndako ezalaki na amazon eh, te adosala na amazon te adosala na dollarama ezalaki amazon te adosala na dollarama Abandaki kotia pe ba video na ye bandi osala ke musala na dollarama musala kotelema bato balandaka Diana bayebi alosala na dollarama Amazon te alosala na dollarama na magasin bateka biloko ya ba 1 dollar 2 dollar dollarama bato ya Canada bayebi dollarama Diana asala musala kaka 2 jours musala esili parce que akomaki na zemi Moto ayaki kozwela ye Fifi limbisa nga kombo no ezobima kaka na monoko nazoboya me kombo no ezobima kaka. Famille wana moto bayaki kozwela Diana ndako na kombo na bango bapesi ye ndako wana akoma kovanda nde bavandi na ndako wana mbongo oyo ekofuta ndako eza bambongo ya bana bambongo ya bana biso na Canada bato oyo bavandaka bayebi bafutaka bana le 20 na le premier Mwasi ayebi ki no mbongo ya bana ekokoma ata mosusu 1000 dollars na kosangisa mbongo ya ndako ya ba eh, osala nini ekofutama. Mwasi aye kozwa ndako aekipe ndako na bambongo na ye moko azalaki na bambongo nde moko ndambo ndambo ayaki nango aekipe ndako. Epuis mobali apesaka mbongo ya mwana le 20 boye mobali azwa mbongo azokanga mobali ambiance akende pa fimo mabe akende 30 juin mabe akende bebe gu mabe mobali kwiti eloko pamba na ndako Diana alobaka kaka azopekisa mobali azopekisa mobali amoni mobali azoyoka te nde aye komona ke motema ye kosuka ye amoni ki ngai nakomi su na zemi ya mibale mobali ozokanga kaka te mobali bakwiti soki obimi na 22 heures ozonga ndako kaka ti 4 heures 2 heures du matin oyo oh, vi nini ngai nakomene oyo oh. nde Diana ayaki akangisi biloko na ye aye kokende na ndako ya mwasi ya papa Alain na ndako ya mwasi ya papa ale oyo baza na ye siko Diana akoma kovanda kuna parce que abandaki kokoka kofuta ndako te amoniki nakoki kovanda na ndako ya bato boye te il faut natika ndako ya bato so nakomi deja na 2 3 mois ya garantie eh, 2 3 mois ndako ya bato ekomi impeye na Canada basalaka baje te aboyi na ye makambo aye kobima na ndako wana asundeli dido te na préciser bien ntango Diana abimi ezalaki ntango Dido abimaki prison ntango baote kokanga ote koyiba na, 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 na Tommy nde Diana ayaki kobima ake kovanda na ndako ya mwasi ya papa Alain avande kuna awumelaki quand même ti ekomaki mwasi ya papa Alain abanda kosala ba demarche na ye mpo na mariage na ye il fallait akita kin moyen atika Diana na ndako na ye ezalaki te en tant que petite sœur aye kovandisa ye aye kosa Diana il faut aluka ndako tout ça faut akende parce que ye il faut voyager eza quand même ndako na ye bande kovanda moyen atika ye moko na ndako eza te nde bisika Diana ayaki kolongwa ayaki kolongwa kuna aye kokoma sikoyo kovanda bakote oyo bakote ya ngrigno soki bakote ya ngrigno bato bovandi na canada boyebi kaka bakote na oloba wana nde ayaki kokende kovanda epa camarade camarade ne wana kombo fifi Diana akomaki kovanda epa camarade na ye na ti sikoyo naye te ti sikoyo soki azwi ndako to te wana nayebi te wana ifo natuna nabosani kotuna kote wana nde ntango mwasi ya papa alaki kisasa aye kolongwa bisika azali mwasi ya papa ale wana aye kozonga montreal akomi kovanda bakote ya metro eh, cote babenga yango ni metro eh, lionel gros bakote kuna akoma kovanda kuna ya mwasi. Akomi ya kovanda ba kote ya metro Angrignon, ba kote ya metro Lionel Grotte, ba kote kuna kaka. Diana Annie, ni camarade na ngai. Camarade na ngai mama biso akufa atikela ngai ye. Bisous camarade na nga. Donc ebongo na Canada ba foyer ezalaka te? Eh, ba foyer eza nango mais sikoyo ba foyer ngo ya Canada ezalaka te, otiki demande lelo lobi bazwi yo. Ezalaka bongo te, eza na bato babeta ba 10 ans bazwaka ba foyer te. Cela ça dépend ya dossier na neti Diana ayaki awa ayaki makambo ya libala. Olakisa ye ndenge nini? Diana ayokaka conseil te. Nga camarade na ye oyo atindelaki ye 50 dollars ya suka, ah, abi motema esuki. Abi nazopesa Diana ba conseil ndenge nyonso to Diana kende sala ata mosala moko boye. Diana alingi nde kosala mosala te. Diana alingi na ye vi te ki baloba na ye likambo. Kende koluka kolandela mokanda no, Diana azoyoka conseil te. Nde akomi koloba na mobali sikoyo. Eh, nde akomi koloba na mobali, yo ngai nayeki a tosala vie, yo ozali kaka kopesa nga mokanda, nakomi na bana mibale, olingi kopesa nga mokanda te, vombi motu na motu avanda na coin na ye, motu tokabwana, totikana na bolingo ya eh, papa na eh, mama na bana, bolingo totika bolingo ya baparent mpo na bana, parce que ngai vie na yo na Canada, vie na yo c'est trop difficile, oza na badossier eleki yo ebele na motu, ngai naza déjà mama, nakomi na bana mibale, fo naluka vie mpo na bana na ngai. Mokanda yango mpe na vai no bana ya poto, olingi no mpe kopesa nga mpe mokanda te, sikoyo ngai na kosuka wapi? Soki bongo tokabwana na biso. Nde Diana akabwana papa bana na ye, akabwana papa. Il faut boyebaki mobali eh, Dido akoki kopesa Diana mokanda te parce que akotisi déjà badémarche ya mariage ya mwasi oyo abala ya Brazzavilloise. Donc na Canada a Dido aza marié na Canada a eza ke Dido na kati ya dossier na ye bayebi ki aza na mwasi, mais mwasi aza na Brazzaville, mama mwana na ye azalaka na Brazzaville. Yango bomoni ki Diana alimwa biso na réseaux sociaux. Diana akendaka boye. Diana, nga na ngai, Diana okokaki kokende boye te. Yo bande kosalela bato ba live, ntango omoniki yo mpe ça va pas na babato kuna bande kokende. Eh, nalobaki yango depuis famille wana. Kasi yango wana touti oyebi biso sikoyo ke yango ayesa Diana na nzela makolo mpo moya abengisi na direct boye eza te. Eh, babalanaki bongo, soki azwaki certificat de mariage na bango, alegalize yango, amemi yango kuna nde babalanaki. Diana akoya konyokoma nde azonyokoma bongo te. Eh? Diana alingaki aya, balingi bapesa mokanda direct parce que aza Ah, ma chérie, ma chérie, eh. Donc Diana mpe na motune nde babalaki na ndenge ya Congo, akanisi ye mobali akotisaki yango na Canada, ye akanisi ye bongo. Diana na Kini ayeba mobali abala te na Canada. Diana ayebi kaka ke mobali abala te, célibataire, aye abalinga mwasi ya liboso. Ntango babali, mobali ayeki na bapapier na Canada. Diana Ah, donc na mbanda nabimaki wana déjà, bao basi basala ye mariage na mbanda nabimaki na kolela biso mpe bamaki na La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.